Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia Chronique de Net TV. Place ni ma solo, ya analyse kitoko et lala. Bale on ngai tozana tournée monene, tournée africaine ya Inos B Tigre. Ya musique africaine autrement dit bébé tation. Na pesi ba mbote ebelé, surtout na bi ebelé. Na bino bat boza ko tala ngai, bino bat boza ko soutenir chaîne ya Chronique de Net TV oyo. Botangi déjà titre. Elobi makambo ebelé. Titre oyo Yelobi makambo ebele. Na dédicacé vidéo oyo na sœur nanga Mabeti na France. Merci na makambo yo soza kosala pona ko soutenir chaîne ya Chronique de Net TV. Bino pe ba boza ko soutenir chaîne nanga Valérie Pratt, Mapendo Ndundu, nazana ba Irene Mabweni, ba Joel Ndelo, Joel Ndende. En tout cas boza ebele. Boza ebele ba papi senga bino tout ba boza ko soutenir chaîne Chronique de Net TV. Je vous suis très reconnaissant. Alors prochainement la mission et on a ko sala après oyo na ko dédicacer en tout cas plus de 15 personnes oyo boza ko soutenir chaîne ngai. Mais ce qui n'atteint comme na yote, cela ne veut pas dire que boza ko soutenir te, c'est parce que boza ebele. Mais en tout cas de temps à temps na ko banda ko kanisa pe ba bino soki na tangi donc na muta za ko tia plus de 3 commentaires na ba 3 vidéos na ko banda ko dédicacer bino na Marco Nande na ko zala moi ko na reconnaissance avec Moussala boza ko sala pona ko booster pona ko soutenir chaîne nga oyo ya Chronique de Net TV. Alors le monsieur le plus voulu le plus recherché na musique ya Congo lelo. Ce qui se voile ba faste, eza Inos B, onga na benga kana noma bébé tation. Puisque, à part nan ba concert oazo sala déjà au sorti, kalamingi te boko mona ba tourne na ye, avec clip ya sika, aza musicien le plus sollicité na ba fit. Ba fit ringa ba échange culturel wana, asali ango mingi koleka ba musicien nyoso na ane oyo, na lobi ane passé te, na lobi pe ane prochaine te. Na ane o 2022, Inos B, en tout cas, il a rehaussé drapeau ya Congo na ba mboka ebele, il a fait parler de lui par beaucoup de monde, alors ce qui lelo aza le plus recherché par ba musicien, le plus voulu par ba musicien, c'est grâce à savoir-faire na ye. Lelo, to komi ko zwa sens, to komi ko zwa réflexe, to komi ko zwa conscience que to zana musicien oyo aza ko soutenir aza ko nini ko mema musique na biso na dimension mususu to yebi ke aza yemo kote bazai belé to zana ba héritier tanabe to zana ba fali mais Inos B pe aye ko signer combo na ina kacha ba vie wana ba grosse pointure ya musique ya Congo yepe atie caché na makambo wana surtout na ndenge toyebi ke aye na marque na ye aye na ba na style na ya musique aye na Afro Congo et puis tozomona ke malgré Afro Congo aza komeka ba ama piano toyoki nzembo lokola muselu eza kotambola bien bato ba recevoir pe ba style différente oyo Inos B aza komemela biso na musique ya Congo. Alors avant nakota na muzindo ba tourner na ye bandeko na ngai oyo bolingaka Inos B bo télécharge ka banzembu na ye eza ebele bo tika ko pes ko tie na kati ya pression ab memela biso nzembu mususu puisque banzembu eza na nuana banzembu eza ebele mortel 06 eza album kitoko nano to silisi posa na ngote to télécharger banzembu wana to kende ko tala yango to streama ka yango po to se persape artiste na biso o to za ko soutenir Inos B. Azana banzembo lokola muselu oyo penda so totali yango toke kotala yango to pesa effort to partager ba video wana et puis to bosana kate ezaka ka muselu te eza mortel 6 mobimba avant mortel 06 pe azana banzembo ebele abimisa deja cela veut dire que azana makambu azana banzembo oyo to biso ba melomane ya bonne musique tozana droit ya ko savourer neti ngai chaque jour na nini na streama ka musique ya Inos B puisque nazana abonnement premium na
na nini na na Spotify chaque jour nako ne musala nazo stream na yokaka banzemu naye nazo nga nazo yokaka banzemu naye cela veut dire ngape nazo contribuer na évolution ina subi ebongo yo mutoza kotala ngai ofani na États-Unis ofani na Suède ofani na Angleterre ofani na Allemagne na France wana Belgique na Canada wa butolo bate boza ebele ko streamer nzembo ya ina subi ezo kute bino nini surtout na boba zana ta ko streamer te soki osombi yango kaka télécharger nzembo moko za 1 dollar 1 euro eko kute yo eloko nini eko sala yo eloko te eza faso ko supporter musicien na biso musicien o azalaka na problème na mutu te abima ye moko liyebo abima ye moko azo sala makambu pe na marque na ye sa akota na kofi na batu aye na rythme na ye et puis tozo mona eza ko cartonner abeti tournée américaine aujourd'hui azali le plus sollicité les plus wanted azokene na Uganda tourner esika na kobeta na Kampala wana bozeleba date ko bimakala mingi te après Kampala ko kende na Tanzanie Tanzania ko kutana na ba Diamond ba kobeta na na ba Swahili Nation kuna Inosbi akozala kuna akobeta na bango muziki biso moko toyebi ke Inosbi banzembu na Diamond na zengi saka ngote na ba spectacle ce qui veut dire que Inosbi akozala penza présent na makambu nyoso soki Diamond a mati na podium Inosbi akozala wana ta Inosbi akomata na tournée e kozala lisusu Inosbi kaka donc Diamond na yemba ka banzembu na ba yope wana atika abeta kango chaque jour po mouvement po sentiment po batu basepela na Diamond fo beta nzembo wana et puis so Inosbi mukolo nzembo original ye moko eko beta yango abakisi museluli kolo eko pesa kitoko makasi après Tanzanie ndeko toza koyoka ako kitape na ba na niveau ya nini oyo ya Kenya Kenya kuna ko beta tournée ako beta na soki na Mombasa ako beta na Nairobi donc boze la ba date za ko yakala mingi ta ko beta tournée azo sala tournée ya est ya Afrique mobimba je ne sais pas ce que ko tape na ba Burundi ba Rwanda na yebite mais o ba tournée minene na yebi za ya Uganda ya Kenya ya Tanzanie ba eko tozo ka ko tape na Zambie donc Inosbi aza musicien oyo aza ko sala suma kelele na ba réseaux sociaux te azaka ko bima apeseli biso ba makambu et puis ale kine ko sala makambu aza alingi ba polémique ya pam pam bate lelo nazolinga naye bisapino bandeko nanga oyo boza kolanda ngai tomeka kokumbela masolo ya Inosbi kolobela Inosbi sa ko kotisa polémique na batu misusu puisque ye moko nanu aza un musicien a polémique asala ka polémique na mutu te musala na yende eza kolobela ye mikolo yo koleka kutu bato baza kolobela ye kimia na ye na depuis azonga na États-Unis kimia na ye wana elobi makambo ebele bien que aza na kimia mais musala na eza kotambola na si musique eza kobetama ba contre za kosinyame okende na ba tournée à Est Afrique wana kaka et puis toza na nzembo mususu ko bima kala mingi te ava fait de l'année nzembo ya Inosbi ya sike ko bima boko savourer nzembo wana boko sepela nango puisque na ane oyo alobaka ko sepela sabiso na façon nyoso tozo sepela déjà na muselu toza na mortel 06 mais toza na ba nzembo oyo ko imba na Daju na banzembo ko imba na ba Chris Brown banzembo oyo ko abeti deja DJ Khaled tozo tamuspe ko kibi pete ba ko imba na ye puisque Inosbi na mini choyo aza susu musicien mame te c'était musicien confirmé c'était musicien talentueux c'était musicien ya ba nini oto benga ya ba improvisation yeso ki akena ba emission boyo kaka aza toujours ko improviser ba biloko ya sika na makambu na ye aza ko mba banzembu ne akapela na ye na ba terminaison ya banzembu ozo sentir ke musicien bimaka orgamité aza ka na nzela makambu auto tune ye ayebi yango te mais asalela yango deja na ba concert mais ayebi makambu na te ayembaka na mungongo ne naturel alors Inosbi et puis avant nakota na makambu bo yebi bien que rebo mwasi na ye otoza kobenga honorable la meilleure chanteuse ya Congo na meni choyo mwasi ozana ba pli de ba nombre de vie na chaîne na ye privé azana nzembo na ye contaminé wana bande kona ngai boke ndeko streamer nzembo wana boke na YouTube botala yango ozana posa ko télécharger bonne musique na lobi la bonne musique eza nzembo yango wana boke ndiko telecharger nzembo wana boyoka yango mbala na mbala
bo pese la pe batu misusu ba sango te nani na biso député na biso honorable na biso mwasi ya mokonzi la tigresse ya musique africaine azana nzembu ayembi nzembu kitoko sa bêtise eza makambo ya monotonité epana epa ya rebuchulo na inosubi baza bato ba innovation baza komemela biso makambo ya sika chaque jour eza te ke likambo yoka ki ane passé yango nde koyoka lelo eza bongo te eza te ke likambo yoka ki ane badasu mona ki ane passé yango nde kotala lelo suna ba télé te bango baza ko innover baza ko na ba créativité baza tozomona ke baza ko kola chaque jour mentalement spirituellement physiquement na ki, na côté ya loyembo côté composition côté présentation na bango côté studio côté ba vidéo bozomona ke eza ba qualité moko exceptionnelle eza donné na n'importe qui te na musique na biso ya Congo yango naza kolobaka chaque jour biso ba to lingi la bonne musique biso ba to lingi ko soutenir ba jeune o baza ko ya lelo ba o ba to baza ko menacer bango baza ko déstabiliser bango mais biso ba to biso ba to décider ko telemela ba to wana ko pesa bango force bosa la moyenne so force na bango poto pesa pena inosbi force ya solo ekozala na ba point de vente place ya ko destia ko ya ko télécharger place ya ko streamer bango place ya ko yoka ka bango wana nde to ko pesa bango force ya solo ata se to lobeli fe na feri to lobeli inosbi ko ata 10000 fois so to za ko télécharger yete eza ma wa plein ata se to sali ba groupe ebele so ki inosbi aza consommer penza bien te eza mubulu na ba groupe nyonso eza la ba groupe nyonso o ezali na monde o balobelaka inosbi o balingaka inosbi balingaka ko supporter ko soutenir inosbi na ba groupe boza ku panza na boza sala ka ba réunion na bino bo beta kata ba nzembo ya inosbi mutu moko entre bino ata soki atie Spotify ya streaming boyo kiye na ndenge ya ko streamer na ta boza ko sala ba réunion ta boza ko chile ko za boza ko fana boza ko mela mwa eloko moko boya malili boza ko chaka ba nzembo na ye eza ko bakisa ba implice ba to baza pemen na bino ere baza ko fanda ba yo ki nzembo ba sentir ke toza na moyembi munene na kombo ya Inosbi ba nzembo lokola Edie eza chanson fétiche na ngai na album Mortel 06 puisque eza prière mobimba eza ba question ya komitu na vie nini ndio kosala poko ma na position oyo okosala nini poko ma na position na eza kolakisa biso deja ke il faut kozala mutu moko ya courage mutu moko ya détermination mutu moko oyo ata soko za kokwea tellement continuer parce que la vie était combat eza na ba éducation ebele na ba nzembo ya Inosbi soki to bandi ko fande la moko moko na moko boye ekozola biso ta na sala ki erere munene na lotre koloba na kosala emission ya kolobela ba nzembo wana na ba serie ba fev ba janvier février kuna me na ebite soki ba mazai na zai pe na mwana mwana ya sika ya bebe yango nde zuela ki nga mwa contre-état puisque mwana nano liboso et puis makambo sima lelo sika ekomi mwa retard mais nzembo oyo soki bino tu boyoki nzembo eje est-ce que tu me vois non est-ce que tu me vois non voiture pour moi nzembo wana soki boyoki nzembo wana ofandi penza bi ofandi oyoki nzembo ekopesa yo courage okende uluka vie soki oyoki nzembo wana ekopesa pena courage ya ko percer na vie ya ko se décourager te ya ko continuer kozala mwana mobali po kende ko forcer po gagner vie il faut ko travailler dire ba nzembo ya bien et rappelant ngai banzembo nyoso beta déjà kala banzembo fétiche na ngana ba depuis inosbi bimisa banzembo ezalaka ozobeta mabe eza nzembo moko conseil moko ya kosakana te biso ba jeune biso ba master oyo toza kolukisa vie tolingi kosali sana soko za na camarade yo ozwi bomengo kotika moninga na osima te yango bomona kala salaka ba émission et belé na melanjaka ba émission na chaîne na ngai des fois na lobaka ya komeme ya koyana poto ba émission mususu ya koma kolukisa mbongo na sala ka ba émission belé na chaîne soki botali ba émission na ngai belé bomona ke na sala ka melange puisque soki oza na poto lukisa pe ba émission ba yana poto soki oza sala likambo boye omoni ke za ko réussir pesa pe ba émission nzela puisque vie il faut ko sali sana benda moninga makambo oyo inosbi ayemba na nzembo wana tozobeta mabe banzembo lokola olandi
banzembo lokola yo pe bapesa yo un courage. Il faut qu'on la courage. Il faut pas qu'on fasse d'agaga boy ose la kaba kabela kayo bak pesa ngai kabela nga sopela bakise la nga makambwana esila. Il faut qu'on travaille la maneko ya ka susute. Il faut qu'on ko luka yo moko vie ezala kabongo. Merci nos bina bakura na ba conseil na yo na kacha banzembo. Merci na makambo belo za ko sala pona ko motiver jeunesse ya lelo. En tout cas biso ba oto linga kayo biso ba oto sepelaka na musique na yo toza toujours wa pona ko soutenir ba œuvre na yo toza awa ngai personnellement na za awa pona ko soutenir nini métier na yo musala na yo ya noble oyo oponaki ya musique. Et puis, ozo memango bien, ozo yembango bien, ozo ko pesa batu ba conseil, batu bazako bina, bazako yemba, bazako bina, pe bazako mema, quelque chose na kati ya miziki na yote. Ya, eza te ya ba misusu, eza la makambo wa mbetu, o pe to lemba deja, me yo ozo me melabiso eloko moko ya diferent na batu wana. Yango, toza ko pesa waka merci, courage, va de l'avant. Ozo sala makambo na yo bien mutu wa bangi sa yo te biso pe babangi sa ka biso ba intimida ka biso metotika ka te puisque to yebi ke eza kope na ngai yo pe oza na kope na yo ko lemba te continue na ngo bongo na mutu na yo nga gardien ya tam.